Mbote na bino nyonso tu baye bolinga mama Elia Nitu. Napesi bino mbote, mbote, mbote. Eh boye mavimpi muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni bino bandeko na nga. Est-ce que boza malamu? Bokomela nga nde bomesana kokomela ngai mpo nayeba ke bandeko na nga baza malamu, baye balinga nga baza malamu. Esala nga plaisir mpo bino bomoni ngai, boyoki ngai, bolobi ah mama Nitu azali. Alors de mon côté, nalingaka mpe koyeba bandeko na nga oyo balingaka nga soki baza malamu, nde esalaka mpe esengo ya motema na nga. Bokomela komela nga nde bomesana kokomela ngai. Baoyo babengaka, bobenga mpe kaka ndenge bobengaka, ndenge tomesana kosolola ngai na bino. Nayebisaka bino ke vous êtes ma deuxième famille, vous êtes ma famille du cœur. Famille na ngai ya motema ezali bino baye bolinga mama Elia Nitu, bino baye bosepelaka na émission na bino ya Préparons-nous pour le mariage. Boza deuxième famille na nga, boza famille na ngai ya motema. Voilà, yango nabengaka bino ma famille du cœur. Que Dieu vous bénisse. Wa bino mama Elia Nitu na ye tosolola. Nakanisi bino baye boza baabonnés, bino baye botalaka baémission na ngai, bouta ye kotala émission oyo ndeko mwasi alobelaki bapapa, mpo na ntina bapapa bayeba ke bamama basouffraka makasi na makambo oyo etali na kati ya lieu sacré, ke bamama bazalaka na problème makasi na kati ya lieu sacré. Alors ndeko moko abengaki nga ntango atalaki émission wana, abengi, ayebisi nga: "Mama Elia Nitu, nga naza na likambo mpe ya koyebisa yo." Ndeko mwasi azwi courage, alobi: "Me nga nabengi mpo nayebisa yo, mama Elia Nitu, osolola yango na émission, mibali mosusu bayeba. Lelo mibali bakóma kolela o mwasi na nga aza de côté, mwasi na nga aza bisexuel." So mpe baloba yango bongo, nayebi te. Bokamata yango nde bokamata yango. Mwasi na nga aza lele, mwasi alingaka baninga na ye basi. Abi: "Mama Elia Nitu, ngai nazwela mobali na ngai mbanda, me mbanda oyo nazwela ye azali moninga na nga mwasi, aza moninga na nga mwasi. Me na ndenge makambo tosalaka, ngai natikali mwasi, ye aza mpe mwasi. Me na ndenge tosalaka kukula elombe, ye aza mobali." Ngai abi: "Nini?" Abi: "Oui, mama Nitu, nayebisi yo mpo namoni ndeko oyo amosi azwi courage, alobi makambo oyo effort, amilakisi oyo bato mingi bakokaka koloba te. Lelo oyo ngai nakóma boye, nakóma lele, nakóma mwasi ya moninga na ngai mwasi. Faute ewuti epai ya nani?" Tolanda nano ndeko mwasi mpo na makanisi ezongela bino na mutu avant tocontinue na lisolo oyo toza kobeta lelo. Sujet moko bato ebele balobela yango te, mais il faut nalobela yango. Mibali ebele nde baza wana, bayebi na bango teke mwasi mpe abwakaka. So osali mwasi mpe, faut abwaka. Bayebi na bango yango te. Ebele nde baza na, bayebi te. Yo osali na yo, osali, obwaki. Siko mwana bato abwaki te, Oh, aboyinga, nayebi eloko nasali te. Aboyi mpona abwakaka na nga te. Ondumba azwi mobali mosusu, ati nazwi mobali mosusu parce que nga na yo tosalaka, nabwakaka te. Ya oyo kuna abwakisi nga. Ah, mistula, bapapa boyoka yango ya bien. Ozomona basi mosusu babimaki ndumba mpo makambo elekaka na couple, moye boyeba eza te. Ozalaka na mwasi, oyebi nango te ke so osali mwana bato mpe fo tunaka mpe: "Ah chéri, obwaki? Mama, obwaki?" So mwasi ayebi so: "Ah chéri, nabwaki." Ah, wana ifo motema nekita. Ntango osali mwana bato, otuni: "Eske obwaki, bébé?" Te, mwasi ayebi soki: "Ah, nabwaki." Ah. En tout cas, makambo oyo ndeko mwasi alobi, bapapa boteyama, boteyama, boteyama. Oyo mpe nazwa koyebisa bino awa. Mibali ebele baza na basituation oyo. Likambo ndenge nayebisa bino sikoyo. Mwasi mosusu aza na ndako ya libala, omonaka mwasi moko boye, amonaka nde libanda, akoma na eloko, akoma mwasi nazobima na un tel, mwasi wana ndumba, ndumba. Boyebi makambo eleka na couple na nga, boyebi makambo elekaka na couple na nga te. Quatre murs ebombaka makambo, mama. Abwakisaka nga te. Mibali mosusu ba ba egoïste, soki abwaki akolinga kuta yeba te ke l'autre, est ce que l'autre abwakaki. Bolimbisa ngai bamama. Siko ntango badegré. Bolimbisi. Ale mwasi wana bino, mwasi ya ndumba, mwasi boye, moye mpe mwasi mpe atandela bino mpe vérité ke mobali oyo nabwakaka na ngai te, moye te. Voilà. Alors ndeko oyo ya mwasi oyo abengi ngai, abenga par rapport ya émission oyo. Ntango atali yango, ntango amoni yango, abi voilà, nga mpe nabimisa oyo eza na kati ya motema. Mama Eliane na mobali na ngai na kati ya ndako, makambo ndeko oyo alobi yango nde esalamaka na kati ya ndako na ngai ya libala. Navivaka kaka situation oyo Miss Tula alobi, yango nde elekaka na kati ya ndako na ngai ya libala. Nadéclarer ntina lemba, nadéclarer epai ya mobali. Mobali ye azalaka kutu na ta na ngai te. Ye azalaka soki oso obongami, okoti na kati ya chambre, ozozela ete mosu okoti ata ba 22 heures, aoya kokota 2 heures du matin, akuti osolali. Akoya kokota 3 heures du matin, akuti osolali. Ntango mpe akoya, baluka nanu. Ntango baluki boyale, akoti bilanga, abimi, asa nini, abimi na ye, akei, atiki yo bande, otikalaki likolo ya nzete, ovandika likolo ya nzete, ozokoka kokita te. Mama Eliane, ekomaki kodéranger nga makasi. En plus mobali yango yanga mpe mama asalaka te. Moto azwa charge nyonso tu ya ndako eza ngai. Na mituni nga bi ah, na charge oyo ya ndako, ça fait 10 ans atika mosala, asalaka lisusu te, akóma koliaka mbongo ya leta. Mosala akenda asu mosala te. Nayebisi ye: "Papa, mosala okendaka te, charge ebele eza yanga. Sepelisa ngai ata place oyo nakoki koyoka bisengo oyo motema ekozala su malamu, epesa nga courage na rajeunir, na continuer kokende mosala mpo na supporter oyo na kati ya ndako na bana." Mais mobali na ye biso, mama Elia, olobi na gauche, ekoti na droite, olobi na droite, ekoti na gauche. Aza kozwa yango kuta ata na valeur te. Ye soki oyo aye nzoto esengi kaka, ndeko mwasi alobi, aye kaka pan, abimi, asali nini, akei. Aye kaka pa, akoti bilanga, abimi, akei. Eloko wana ezotungisanga mingi. Ndenge bolobaka dialogue, okovanda, okosana obina. Basi ya mikolo bolingi nzoto. Nabi te, basi ya mikolo tolingi nzoto te. Makambo ya nzoto ebanda banda kala. Eloko nyonso na kati ya nzoto eza na mosala na yango. Mosapi ya monene eza na mosala na yango, oyo ya moke eza na mosala na yango, oyo ya makolo pare. Eloko nyonso Nzambe asala na nzoto eza na besoin, il faut kosalela yango ndenge esengeli. Mobali na nga matoi mangongi nini ekomeli nga, mama Nitu, mpona kóma moto adeko te. Nakomi moto adeko te. Ndenge ezalaka kaka, oza kosolola na moninga mwasi, mpo basi bazalaka na tabu te, eh? Basi basololaka vraiment makambo ya bambeto. Bato basololaka makambo wana te ezalaka mibali, mpo mobali abanda na moninga nde bagigolo. Oui, bamibali mosusu, oui, mais mibali mpenza ya mibali basololaka makambo wana te, babanda kosolola te. Mais basi baza sans frontière na kosolola bamasolo ya baintimité. Vraiment, basi basololaka masolo ya baintimité. Abi mama Nitu, na mosala epai na bandaki kosala na baninga, tobandaki kosala na bango, tobandaki kosolola bamasolo wana. Mutu na moto aza na badoléance na ye. Aya nga kutu ndako ya libala yango, aya nga kutu boye, aya nga kutu boye, bazosolola. Mama Nitu, na kosolola wana, tozalaki na moko, ye aza nde na mobali te. Ndeko wana mwasi azalaki na ye, ye moko aza na ye na mobali te. Abinga kutu makambo ya mibali, nazalaka su kuna te, natika makambo ya mibali, naza navivaka bien boye, naza su na makambo ya mibali te. Ah, abinga makambo ya mibali, nazalaka su kuna te, navivaka vie na ngai, na ye mosala, nazongi ndako na ngai, nakipasu makambo ya mibali te. Ah mama, biso toza na kati ya mabala yango kaka, yango toza kose plaindre kaka. Abi mbala liboso ndeko wana ayoki lisolo ndenge wana. Ekomi mbala ya mibale, atuni: "Boni yo kuna na ndako, changement ezali?" "Ah papa, tika kaka ndenge wana, changement eza te." Mokolo mosusu baa na kati ya vestiaire, baza kose changer mpo babanda mosala. Ntango balongoli bilamba mpo base changer, oyo alobaki kaza na mobali te wana atali, abi: "E, oza vraiment vrai mwasi, eh? Oyo mobali nango mpenza, ndenge oza boye, aza koka kosalela yo te na ndenge nini? Yaka, ngai na osilisa yo baposa na yo." Ye alobi: "Eh, osisanga baposa na nga, osisanga baposa nga ndenge?" Abi: "Ah, mais il faut linga oya." Ntango abiki: "Eyaka na kosisa, il faut linga oya, fungwama. Soki olingi, fungwama, ngai na kolakisa ndenge na kosisa yo baposa na yo." Abi tosololi kaka mwa likolo likolo. Mama Nini, tosala lokola eleki. Tozalaki na bahabitude ya kobengana te, parce que ye azalaki ayaka bavacation epai oyo tosalaka mosala, epai na mosala na biso. Ye azalaki kaka ayaka kaka koya, akendaka, ayaka koya, akendaka. Toye kozwa na banimero ya telefone à partir ya lisolo wana. Ntango tozwi banimero ya telefone, mama Nitu. Tokomi kobenga na kopesa na mbote. Akomi na ba habitude ya kotindela nga ba message d'amour. Moninga mwasi akomi na habitude ya kotindela moninga na ye mwasi ba message d'amour. Oyoka na butu boye asali ye testo: "Ah, nalingi yo mingi, je te fais des bisous partout partout," boye na boye, biloko mwa bongo. Abi biloko wana, ntango mwasi aza kotindele moninga ne mwasi aza kotindele maloba, bandaki kokomela ye na batexto, bandaki kosalela ye, abi bandi kopesa sentiment moko, akomi komona lokola mobali moto aza koyebisa ye makambo wana. Sentiment wana ekoti na motu, akomi komona lokola mobali. Ale ye mpe abandi kosala baretour. Soki mwasi ana atindeli yo, atindeli batexto, ye mpe abandi kozongisa baretour. Ekomi lokola kimwasi na mobali, bango nyonso baza basi. Bolanda malamu, bango nyonso baza basi. Mais oyo kuna, ntango aza kotinda bamessage, aza kojouer rôle ya mobali, ke aza mobali, aza kotindela mwasi na ye, aza bisa mwasi na asali yo babisous, olala bien, nalingi yo, tala boye, tusa boye. Abi akotaki na sentiment ya batexto, bakomi na habitude ya kobengana. Ntango bakomi kobengana, oyo ebandi kose plaindre mpo na kati ya ndako ya mobali aza kokomisa ye te. Ndeko oyo, ndenge aza koloba awa, ebandi kopesa sentiment moko, akomi kosentir lokola azosolola na mobali. Milimo mabe ezali. Akomi kosentir neti aza kosolola na mobali. Moko mosusu, ndeko wana ayebisa bi: "Ah, mokoni okoya kotala nga ya bi, soki nazwi ta, nakoya kotala mama nitu. Weekend moko nasali te, nabenge na bino, koleka na ya kotala." Bi: "Oui, avec plaisir, yaka, nga mpe nasali te." Mama nitu, nabimi, nakepa na ye. Ntango nakepa ne mama nitu, nakoti. Ntango nakoti na ndako ne mama nitu, ayambi nga ndenge mobali ayambaka mwasi, ndenge eza kokepa copain na yo. Soki copain na yo ayambi yo, mama nitu ayambi nga ndenge mobali ayambaka mwasi, gentil ya ndenge wana, très bien. Ndako na ye abongisa kitoko, ndako ne bien, mais aza na mobali te, aza kaka ye moko na kati ya ndako ne, mpo alobaki bien ke ye aza na ye na mobali te. Alobi bavandi. Ntango bavandi, omela nini? Yebi, na komela na nga kaka mai, naza nanga moto namela masanga te, na komela na nga kaka mai. Aye mpe na bouteille ya mai, bameli mpe mai, babandi osola, bandi koposer baquestion: "Yo sikoyo ndenge nini kuna na ndako?" Abi: "Eh, kuna na ndako kaka ndenge wana, changement ezalaka nango te. Ayaka kaka mbango mbango lokola soso asimi nzela, abimi na ye, akei kaka ndenge wana." Donc si na baye aye, mama nini, nalataki chemise. Naza korépéter mot par mot ndenge aexpliquaki nga. Abi: "Mama nini, nalataki chemise na pantalon. Ndeko wana mwasi abandi kodéboutonner nga chemise na nga, on dirait mobali, mais mwana mwasi abandi kodéboutonner ngai bachemise na nga. Mama alongoli nga chemise, mama nitu kolongola, alongoli nga chemise, afungoli nga soutien lokola mobali." Bolimbisa, eza sans tabou, naza koloba makambo oyo mpo bomoni kutu ndeko wana milakisi, alobi sans tabou. Donc naza koloba oyo ezali masolo ya mikolo yango, mpo naloba yango nde mpo esunga bato ebele baa na kati ya baproblème ya boye. Biso bato tosala baémission, toyokaka makambo mosusu, tokokaka koloba yango te. Abi afungoli babouton ya chemise lokola mobali, afungoli mpe soutien lokola mwana mobali, abandi kosimba ye. Ntango abandi kosimba, alobi: "Mama nitu, nayoki machacha ekoti nga na nzoto nakosimba wana." Mama nitu, nga mpe na mitiki. Mama nitu, nazoyi biso bike, namelaki masanga te, mai. Nga mpe na mitiki. Mama nitu, mbala moko akomi na nga lokola mobali nde aza na nga, aza kokende na nga, alongola nga na salon, amemi nga na kati ya chambre. Chambre kitoko, batanda kitoko kitoko, kutu koleka chambre oyo ya ngai. Mama nitu amemi nga na kati ya chambre. Mama nitu asali na nga oyo alingaki lokola mobali, ndenge mobali azaka na mwasi na ye. Nanu nayoka ndenge wana te. Bandeko, naza koyebisa bino ndenge alobiki, ayoka nanu ndenge wana te. Bambula nyonso ndenge avanda na mobali, nde mobali na ye akomisa ye nanu bongo te, ayoka nanu ndenge wana te. Alobi mama nitu alongwa na ye mutu maboko nini tusa, aza mpe na appareil. Nzoka ndenge boyokaka bango wana, bazalaka mpe na baappareil ya nzoto ya mibali, mais nzoto yango ya mibali ya artificiel. Baza mpe na baappareil na bango. Mama nito abi alati appareil. Ntango alati appareil, mobali akosa, alati appareil na ye, donc asali makambo. Mama nitu abi mpenza motu na nga ko ebebaki mokolo yango. Ntango nazongi na ndako, natali mobali, mposa nabenga nene bata bima kende, mais nasali ka effort kaka ke nazala wana lokola mpe mobali yango, ata mpe boke na ye malonga mo mpe ezalaka te. Mama, nazalaki kutu koota na eloko te. So kutu mobali asimbi nga, nazoyoka mabe, nazolinga kutu asimba nga te. Soki ata asimbi nga, na mitiki kaka ndenge wana kaka, mpo azalaka ne bongo, kutu ezalaka nango mpe malonga te. Mama nitu, nazwi habitude ya kobanda kokende epai ya mwana mwasi wana. Tokómi na ye mwasi na mobali. Talanga mwasi ya libala, nakóma kokende ozwa plaisir epai ya moninga na ngai mwasi. Donc esali ke na yini mobali na kati ya ndako, nalinga kutu asimba nga te, nalinga kutu asimba nga te, ke asimba nga. Donc ekoma so azosimba nga kutu, na osepela te, nakoma koluka baproblème. Ah, kosimba nga te, de toutes les façons, ata osali yango mpe, osala yango mpe malonga te. Nakomi kopesa baréponse moko, koloba nde makambo moko naloba na ye nano te. Donc baréponse ekomi vraiment insolente. Bilengi ya moninga mwasi ekoti nga na nzoto. Aza kaka mwasi, me alataka appareil. Soki alati appareil, akomi mobali koleka na mobali aza na naturel. Nga bi eh, wana nga nazoyoka kaka nga bi ya solo. Abi ah, maanito, nalobi vérité oyo mpo yo obeta yango na lisolo, mpo ndeko wana makambo alobi yango nde etinda nga nakoma kolinga moninga mwasi. Donc nazwela mbanda na ngai, nazwela mobali na nga mbanda, me mbanda na ye aza moninga na nga mwasi. Ntango asisi koloba, nayebisi ye: "Mama, oyo boza kosala eza Sodome et Gomorrhe." Abi amani, Nzambe ataka mambo bolingo te, eza bolingo. Nayebisi eza Sodome et Gomorrhe, eza mabe makasi eloko boza kosala. Mama, bokokota lola te na makambo ya boye. Yebaki eloko wana, ntango boza kosala yango, eza bamauvais esprit. Na profite mpe na biso bandeko nyonso basaka makambo wana ya de kote. Oza na mobali na ndako, oza na moninga na mwasi na pembeni, moninga na mwasi moto akomi susu lokola mobali na yo, to yo okomi lokola mwasi ya moninga. C'est diabolique, c'est satanique. Ntango nalobi, nayebisi nga mama nini, tomoni video oyo, nazongisela bino video. Andimi kaka, alati, bolatisi ye kaka ekuluzu. Moye babimisa vérité wana na bafamille mpe eza te, na bacamarade mpe eza te. Alati kaka cachet ya kindumba kaka. Bon, nga mpe ntango nayaki jeune, déjà ekomelanga. Tuka makambo eza. Bosali mpe mwa, bosali mpe mbula boye, mosusu peke obwaka na yo mpe te. Mais ntango nayaki jeune, soni moye alobaka te ke ah chéri, nabwaka te. Makambo ya soni na kati ya bacouple nde eza koboma bacouple ebele, mpo mibali mingi baka na compréhension, etali kocomprendre mwasi te, égoïste kaka ndenge ndeko alobi awa. Nasala, nabwaka te, scandale na bambila mbila okweya. Mbila kokweya. Sikoyo wana to nayi na mwana moke, to nayaki jeune. Sikoyo soki nasali nabwaki te, scandale oyo nga na kosala, ozomona. Mais eya bamakambo moko, eza nango likambo ya soni te. Eza basujet moko vraiment il faut olobela yango, ya très important. Eza vraiment très important. Ya ekabola mpe mabala ebele. Ekabola mpe mabala ebele. Ndenge ndeko oyo azweli mobali na ye mbanda, me mbanda yango moninga na ye mwasi, moninga mwasi. Makambo ya kozalaka na baninga oyo, boza na mosala, boza kolongola bilamba na vestiaire. Soki mwasi oyo azwaka barole ya bana mibali aza wana, amoni nzoto na yo, aluli nzoto na yo, akokotisa molimo ya kilele na kati na yo, okokende kobima na ye. Ndenge mwana mwasi alobi, abi: "Mama Eliane, soki mwasi déjà aza kobima ne moninga ne mwasi, adegutaka mobali, azalaka su na posa mobali te, amonaka mobali eloko pamba." Donc mobali asalelaki aza susu, donc azalaka so na posa te. Donc mibali oyo bazalaka, aza na ndako, aza na mwasi, ayebi te ke mwasi na ye akoma kosala makambo ya ndenge wana. Donc oza na mwasi, osimba mwasi boye, mwasi alingi te, osenga bo alingi te, yebaka azela yo déjà mbanda. Me mbanda yango aza na moninga na ye mwasi, nde akóma kosala nini? Kosepelisaka ye. Badegutaka mibali. Ata aza na mobali, mascarade, posa na ye ya bomwasi, posa ya bonzoto na ye eza pa moninga ne mwasi. Me nayebisi bino, baninga basi oyo bosalaka makambo wana, eza Sodome Gomorrhe, eza abomination. Bino mpe mibali, bapapa, boza kotala, bomoni ndeko mwasi ndenge alobi bavérité, eza mpo eaider bino, esunga bino. Makambo nyonso basololaka yango, babiki na libala faut kozala na dialogue, eza mpo eaider bino. Boyebaki ah, basi balingaka boye, ah, mibali balingaka boye. Eza très important koyeba ke basi balingaka boye awe, mpo mwasi na nga azala bien, na garde mwasi na nga. Libala, bolingo eza mbongo te, bandeko, eza mbongo te, eza bolingo oyo oza kopesa moninga. Mibali mosusu bayebi koyebisa mwasi "je t'aime" te, maloba kitoko na monoko eza te. Mwasi ata aza koyebisa maloba kitoko ya ndenge nini, me ye mobali kote ne maloba kitoko na monoko eza te, eza te. Ayebi koyebisa mwasi je t'aime te, ayebi koyebisa mwasi te soki ndenge nini te, ayebi kosimba mwasi na bapoint essentiel te, ayebi kokwanza mwasi suki te. Nzoka kwanza mwasi na yo suki, mwa basensibilité oza na kati ya motu. Ayebi ata kokwanza suki ya mwasi te, ayebi te, ayebi te babuto nini akoki kofina mpo napelisa awa, eloko moko te. Mibali ebele baza na badéfauts wana. Sikoyo botala ndeko mwasi akomi Sodome Gomo, akomi lele, abi mama nini, eza faute na ngai te, eza faute na ye mobali moto akomisi nga boye, mpo soki abandaki koremplir devoir na yaki mobali nangaki nakóma boye te. Na yango nga napesaki ye conseil, na profite napesa conseil na bandeko nyonso baotala nga. Bandeko, eloko wana eza mabe, ezali Sodome Gomore, eloko Nzambe abomela mokili, eza satanique. Nakoyebisa mpe na bato, kolongolaka bilamba na miso ya moninga na yo te. Oza komona aza moninga mwasi, mais baesprit oyo eza na kati na ye eza koanimer yo, yo oyebi yango te. Faut kosala très attention. Bato baplace ya misala yango, masolo ya kati ya ndako bakenda kobeta yango libanda te. Ntango okoki kopleurnicher epai ya moninga, e tala boye, tala, bokomi mwasi na mobali, bokomi mwasi na mobali. Moninga na yo mwasi, opesi ye monoko na yo, moninga na yo opesi ye nzoto na yo, eza sans tabou. Bandeko, bokolimbisa ngai, mais makambo eza très important. Ndenge ndeko mwasi alobi ke okomona moto aza na kati ya ndako ya libala, akoma kandakanda. Mpo na nini akomaka te place ye alingi kokoma? Or eza très très important. Bapapa boteyama, bamama mpe bosala nini? Boteyama. Vandisa mobali, bosolola na ye makambo oyo. Soki omoni mobali akokaka komiso te, bosolola. Mais ya kokoma kolinga baninga basi wana nde te. Mama, bino baye bosalaka makambo ya kolinga na basi na basi, boyeba yango ke boza pire que Satana na miso ya Nzambe. Vous êtes pire que Satan. Eza mabe, eza mabe, plus que mabe. Makambo kosangisa nzoto basi na basi, makambo kosangisa nzoto mibali na mibali, eza eloko moko Nzambe ya kolimbisa yango te. Eza plus que Satan, eza vraiment mabe makasi. Mwasi aza na kati ya ndako na mobali, mabimaka na baninga basi, quelle abomination! Sodome et Gomore. Merci, félicitation na ndeko oyo abimisi bavérité boye, mpo mobali ya koteyama te seka aza motema mabe. Ekabola mpe barelation ebele, parce que mobali aza kaka toujours na motu na ye, mpo nayebi kaka mwasi même abwaki na ye te, ça passe. Ah, yo oza mwasi, ah, basi babwakaka te, eh. Basi babwakaka te, yo obwakaka na yo, osalaka na yo, obwakaka te ndenge. Et pourtant soki mwasi abwaka, omona mwasi akozala gentil na yo, mwasi akolambela yo babiloko ya kitoko. Mwasi mosusu omona boye akoma kandakanda, soki olandeli histoire, abwakaka te. Voilà. Normal, libala yaka esika moko ya esengo, yaka eloko moko balobaka ezalaka esengo. Mais mwasi ya libala mosusu akoma kaka kandakanda, songisongi na ye biso ya kosakana te. So omoni kaka mwasi aza songisongi, soki olandeli, omoni abwakaka na ye. Bandeko na ngasi, mpona lelo tosuki wana. Ezalaki vraiment sans tabou. Soki ozwi video, otali yango, otindela mpe bandeko mosusu. Surtout natelemeli na likambo ya basi na basi, bokoki kosangisa nzoto te, eza Sodome et Gomore. Vandisa mobali, lakisa mobali video oyo, laba na ye ke tala ndeko mwasi ake kokóma lele mpo na nini mobali na ye abande kokomisa ye te. Alors ngai nalingi tosuka lokola ndeko mwasi wana te. Komisa ngai na esika oyo ngai nalingi. Kaka ndenge nalobaka, que Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu awabariki, tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anube chaîne bana betu bons. Papa e komisa mama place alingaka, mpo asa nini akoma kandakanda te, mpo alambelaka yo kitoko, mpo azalaka gentil na yo, ye mpe ase rajeunir, azala toujours na beauté, beauté na ye ebima toujours. Pourquoi? Parce que yo mobali oza kokokisa baposa ya nzoto ya mama. Botikala malamu, bye bye.